peu ça un peu maille. Yarandeko. Mbokini. Tunangai. Tunangai. La père, tunangai. Il te bénit. Oh, c'est belé. Qu'est-ce? Mais bien. Oh, tunanga. Gaël Lobananu. Mbana ngazala na poto. Wow. Tout ce monde est pas mis à ce qu'on a bikini appartement. Oh, ma fan. Hey, qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Baminga. On peut parler des grands malio, hein? On a fait passer payer, c'est bien. Ah? Tellement mbala, tellement no tentira poto, pose un café. Est-ce que vous avez mis? Bon café, ouais. N'est-ce que poto? Ote café, ouais. Quand ote café, ouais, pose un mbali. Bon, tu dis que non mon café, tu connais ma poto. C'est là non. Mbali, ote bien mbali au pincho à poto. Na café bandemo. Aïe aïe, ne. Ce qu'on a le bidon Amutu, t'es pour la porte. Tu non, tu bête ma soeur, café, tu bête ma soeur. Elle a sera dit Gaël chez Dina Soya. Et qu'il a un appartement wapi. Tout n'a pas côté ni. Eh, bon ya. Tout bon ici là non. Est-ce que à Chinchimbo? Yo va signer un sana. À côté d'un bon. Que pas de bon au couteau m'caillé. Elle sera dit Gaël qu'il a un appartement à Gombe. Bibi mon loti. $3,000. Tinda lobby. Non, bon ya. Mais qui me bescrame comme un mine. Oh, il est fait. Bescrame comme un bafon comme un membre. Yes, c'est scroté. Tout n'a pas pensé. Non, on a neti. Non, on a comme un aéroport. Non, c'est là. Il y en a qui te dit. Tout n'a pas de nez. C'est pas ça qui t'a, c'est pas ça c'est venu dans la. Ah, tout n'a pas de Yaya. Ah, c'est bien la raté. Moi, je vais tout dire. Tala. Mais t'as pas de mal, mignon. Au côté, il y a la fée. La tine de la photo dans un bimba. À Krakama. Ni na sana on a déjà ça comme l'appartement to fandina to mela moi 20 ni na zabu na so on a déjà kana luki kana compte c'est non so moi mais ça na nini tika to be bana tika on a na suki na vous écoutez nga on va se plaît déjà bon laisse le tom dana poto on m'a dit yo ka poto na ta posa te pas beaucoup na océan pas on est quand même na lupangu ya bara ya nani ya president ndio on peut ni afa quoi $3,000 lobi na ke buka pa kuma na bubi na la bonnie ça fa quoi non na ebiso peut ça raison non mo la question bien ça ka tentiro ya poto ma pe vraiment mais maman la buto ba pourquoi ça pas ngana za pina solo la na ye mo ba makambo mo funa solo la na cheke na solo la na cheke amro mo sne na za president solo ndio solo na ye ya na ndinga mabeni kama kopi namba na mo na déjà la sans alliance Monti bade. On déborde. Monti bade. On déborde. Café sauté. Hein? Café sauté. Si ngana ozo café. C'est na zina ngaka. Yesoye. Akobi café. Azoye so. Honorable. Oh nenga ça. Moi na ye. Osui na ya papa ya nani. Ekokanite. Ah, soku papa café moi msala. Bon dit na bon ndima mote. Au moins ni café c'est la côté. Café c'est le côté. Et finga café té parce que ça finga café c'est ndio finga comprendre. Amani kozala mokonzi za bien. On a des makasi. Kozala na mbongo za bien na biso. Ngai zala kakawa soko mbongo loba ke batindela nga et pas c'est di bois batindela nga mbongo nani petit na nga joueur ya Angola wana nani Suzais Abengeya
mfuluzi diable wana ubenge kaka sozaisi pa kanisi yo lelo ngamoko nazo capable ya kostara tara ndako deja nazo ndako kitoko boy kubange loko tengana lobaki na yo nini yo fona bale yo deuxième femme yesolo ay tigala télémana c'est pas ça public c'est pas ça public il faut balangai yo mota public no batina tala télémana la lenga au télémana bako aloko maliki touré ngala kufina ngade kitinga moi c'est nango azana voyage à Dubaï akusala moi quelques jours alors que nango 2 semaines je crois akenda ki lobia wa akusala 2 semaines à Dubaï donc yom to sala ondeni mwana za azate ye nazuli enda kuna ma campagne na lubina ye aya nanu boyete mikolo yo ngape na ko déplacer donc mikolo yo azawate asana ma campagne alors yesolo sika bono yesu ate yo zawa muni ndengo zawa na ngai ngana kubala qui à la porte honorable hein Ezanga Cyprien nani Cyprien Bumba honorable Bumba c'est là que respect ko takas honorable excusez Gaël donc on en voit bébé au monde va manquer bébé yo Gaël bébé tino ndeni autorisé motuni ti papo au manquer ngai papo na c'est mon continue na bibima et c'est question na bibima Bumba honorable il faut ça le respect on ndako no honorable olimbisi papa ozali na mosala na parlement il faut que ne papa bapo pa mukutuka garde ko azali na bato mosu bazali kosela yo fandi awa na Gaël papa na assemblée kuna oni le lo kokoloba ozali mosu koloba papa tirer ba parole na yo depuis le soir moi sa patron na yo moi sa député na yo oyoki ezamba suka pe na bobu sobe pa na nga honorable c'est comment ngalo tuna lobi di ngala ngata na sai papa yo pa na mo sai mwana naza mwana o menaza mwasi ya patron o sai ko na lobi ke ka sai na mwasi nga tala na utangila nga za mwasi nga za nani ye fati nga za nani honorable c'est comment bon ngalo tuna solo yet mais papa bébé na bébé tina nga bo bébé utini ya mankenga bébé kende na cuisine na sura na yena kende na cuisine bébé nyata nga bes esolo nyata aussi ça bébé ouais comme il est comme mosusu yo bébé na ya papa mwana ko bomanga Gaël na sali ni papa honorable Bumba oui zali lolu noto zali ko sala yo osigne qu'il veut liboso na bato okozala molo beli na bango ba pesi yo confiance yango yo bimi na maponami kaka sikoyo obandi na bano amike papa ezali bomoite yo zali na mwasi otindi mama na Dubai akende mombongo akende kosomba biloko pota ya nango biso tobika bano amike ezali vite vie ezali kuna na parlement tokende kuna sika tozali kolisi sikoyo parlement ngo kende na polo soki polo soki nini so yeba te okeka bo mais yo tenga la programme ngale bi moto se kokende siko ezali banda tongo papa tozali ko bakende kende ti siko fandi awo ya honorable oyebi tant nazaraki na mbongo te je me comportais comme un pauvre et quand aujourd'hui je suis devenu député national je dois me comporter comme un homme qui a l'argent. Où est ton problème? Ah oui. Ngana zali pemel pona kosunga yo. Ba sokoli je mutuka na babongisi. Yo kanga yo ko makaka so to sorola mutuka. Batu ba yo le bina ngakona ba so zile kana ko fente sermana. Nika ko so zali babaji na biso wana.
Papa je suis catholique qui m'appelle ça qui biso sans autobima. On m'appelle ça qui biso ma voix. Parce que comme on a numéro wana et combien était. Na changer numéro papa na changer numéro. Ah honorable. Papa je parce que comme on base ko zo auti. Oui bi otu la kaki bango. Ils ko bima mabe papa. Et honorable. Bonjour maman. Naye nakutana na honorable otina le meki ba dossier. Naza ko bengi na téléphone. Ezali ko rekama ezali ko yamba na ite. Alali. Yebisenga na jali ako. Ba pesa na ipeki tina fanda. Bon, azo lingate vraiment soka alali bala musaye. Yebisa ezali bomba. Oh mama ngai. Ngai Cyprien na ye. So misu na ngezo monote. Amuni kezayo. Oh. Kendo apozo ngata pri alali. Mongo ngala seko ko sali ya honorable te. Papa, tabi alali. Allô? Bonjour. Bonjour honorable. Bonjour, ça va? Ça va papa? Comment va la santé des petits bébés? Papa. Nazali ko bengo ozali ko mbanga ite. Mama na ye ayebisi ko sala kolala. Ba dossier oyo. Ifai ko kotisa yango na bilo. Pona ba makambo na bisaki wana. Excusez, je te rappelle. Bumba Labini. On ne vient pas de papa. Nazali na ba dossier ya bato na kotisa ifai na. Papa, lobi na zongi deze. Lobi kuna na zongi 4 heures pona kutrete makambo. Sikoyo na lingi na pema te. Honorable. Bilo zeko kufa papa. Bati zeko. Yamba ngai to solo. Yamba ngambo nene nde na zobo ena mema ngambo na teka lupango na ngati. Ah, Yamba to legisa nga. Keba na yo. Nini yango? OK, ça voilà la. Tala zonga nga ba 17 na lala nana. 17 zonga mama pesa transport. Honorable. Hein? Je te bikiso na bitumba ko. Bakati ka yango ti na shamba. Etika ka molima. Wala ngana ebisio. Sira olinga sala ni o manke na resi. C'est la majorité. Poto bandi ko sala. Olinga na kangiso. Ah, honorable. Ebe meno nyemo yoki. Te face. Honorable. Kebe na yo. Nelela te pana yo. Ah, voilà. Ah, je comprends les Congolais. Au soutenir Moutou, au tiers Moutou, pour avec ce Moutou, allez, comme si on a Kingo. Nabima, pour y aller Moutou, au soutenir une élection. Bon, comme vous, non? N'était pas bon, là. Que va maman, non. Impuissant continuer à répéter ce film. Mais il y a des choses. Koya ko sokolo ka tongo boy na ngata papa na yebumba boni beko attention je suis déjà honorable attention salaire na bandi ko sosika ndako nangana na silite zana no chantier siko bambongo nanga bambongo efuna sasa misala ozoya ko benda ka ngango na ndeni empo oya ma campagne pe izano inasebe fona bakse Jeep nangai, ranch, ezoya, hame, ezoya, na dédonné un côté, pour la bino, n'importe quoi, n'importe comment, qu'est-ce qu'il y a fond de ta maison? Ah oui,
nangana yo okende na lufi envie ki mobali nangati okaseke oti poto seki omoni okana yo. Je croyais que Okoloba qui nous a sauvés. Et tellement que nga yo tokene toujours dans ma belle. Donc il n'y a pas question qui doit se discuter ou il y a quoi gagner là. C'est notre vie qui est pourrie. Mon Dieu maintenant. Café. On doit comprendre. Oh, il s'agit déjà ce qui combien de jours. 5 kits. Café. Maman n'a pas ça ma kit. Ah maman. Maman na yo atira yo biloko. Asia kufana so mona ngo. Je sala wana. Batira yo ti. Jérôme. Suko benga to solo la. Ya mfandi ngana tele minga ne mwana. Ya ko mema. Na bi tele manano. Tele mapesa ma kit. Terima kasih mama. Ya ko pa nanda mo, tema manga na o. Terima kasih mama sama. So pe mtoka na mama bota na eba ko yendo za mwana nda ko meleso sans fika na. Mama. Mwana ngala le marqué mwana azama la. Aza café on a yebeli ete. Café osana problème na mama na yo. Yem tala na problème na ngala problème ne. Sikoyo biloko bazo kutila yo. Ozoli ate pona nini? Mikolo yo bimaka nazula ki yo mo musala kuna na ofida. Nazuli yo musala po balobaki nanga honorable luka batu utia. Natili yo musala na ofida kuna. Ozo kende te mikolo yo pona nini? Explique-moi un peu qu'est-ce que tu passes avec toi? Papa. Ya passe. Kwa cette question na oliate na ndaku. Ndeo na bakanda te. Eloko esalanga passe nde na liawa. Na ondi mate ke zangai. Na ondi mate. Moi c'est en vivre ne papa. Na yeba kika kama kabo mwasi. Yam anjo. Ataka bana lelo mata solité des fois papa so kumso bala te za mwa mukimo so kumsa ke. Moi c'est na lingaki. Na biso papa na wata solité. Papa. Parce que moi si on a ton vivre ne bien. On vit so bien. Ako bela. So papa na bisambo papa za dite. Ami na nga. Bisa pesa ke traiter moi c'est. Moi ça makama. C'est là. Albi na nga café. Lokela ngambo to sala na sala examen. Ça règle tout. Azo imbongo ko ka sala examen. Na bina ngamona accompagner yo. Okene ti na hôpital. Et puis docteur na titi. Zemi wane za yo na tala awa tuma tana biso na nini ndikolo bon na so yo tant que pour tout ça l'examen ba ça l'examen général ça va ça l'examen général nga ga ka fakuta muzem de ça la bon nzo rande azana sida ah siko orke nenga ndo bimana ngai abimana ba honorable abimana ba professeur na bango donc abimana ba te belé ba ministre en plus ok sidango azoki on soki ba parisien moko boye aujourd'hui solo ya mwana. Ce qui n'a pas son conseil funda wa. Oza na yele te yo. Donc yo ki député na nga et comme yo comme ndumba comme ko bima kana na basi n'importe comment sans te protéger. Aujourd'hui papa mulunga na sama bele moi sango nani soki nani en fait ulingie secondaire soki député to kozala ki kala to ndenge nini Jérôme apesi na pimo mawe azamu fula ndela mwana na yoka moko nela ndenge maladi ne sifote ba famille wana tokangisa bango na ndeni papa et puis moi c'est azalete na ba propagande na nga azalaki to bandi te kala ya komini nani zela nani Gaël Yesu fiwa munene wana pembe
Longwa. Fima déjà na moi qui a malembe te. Ah salini. Mami. Ah. Nzambe moi celui. Nani? Oh bimana ye. Lolo na ndebo ta ko tourner le sud asa lobby. Comment moko za na ye? Bana basu yango yope. Siko tiki yo papa. Tshelo banana no fani kimia boye ndenge ni yo pesa ngakanda ya moko. Ukufaka lelo. Gaela bomi. Gaela. Gaela ko akoma wazo baso. Moi na basamba na sida. Ofani pe niya Gaela bomi ba beso belo côté. Papa. Wewe sanga dati ona bota maka. Kasi dati ona kufona waye bata. Gaela kati carrière maintenant. Honorable. So carrière moko fata carrière. Moi na mdambe. La ndena maka bon moi la ko ska ba. Papa. Gaela kati carrière. Molunga sama be. Tu sala ka 50. Sikongana sana na troisième année. Bongo déjà na usela na sama be. Gaela mo. Oza mentionné ton numéro no loba. Yende mutazo sida tuyo. Akata carrière. Gaela mo. Kasi Gaela. Maso ba bien te. Pour ba ka kati carrière, moi na zo ba carrière na yo na ndengini. Nzambe. Na bana na kaanga na makasi anga na bana. Papa. C'est pas ça. Yo. Hey!